la chaîne qui vous édifie. Yango balobi na biso ya malamu. Tokoki kosalela Nzambe te soki tozali bawumbu ya mbongo. Nzambe ayebaki mbongo eloko mabe. Mbongo eloko mabe oyo lelo bato badindi na libulu mpona mbongo. Eloko asika na mokili ezali te bandeko. Tango yo lingi mbongo yebaki ozali monguna. Doko poni na yo nzela ya kufa. Yokana pe tolingana bolingo solo. Lelo bolingo koma yango ya intérêt. Mutazo section asa motema azochuka yo mbeli. Mutazo sekisa yo asa motema sali le plan mususu. Ya komona tokotala pa ya kosuka. Ozolo bango oza na kimia. Ozolo bango na esengo nyonso na yete soko zokansake soki lelo yo bachango yo na place ozolo bango osuka wapi. To continue. Bozala motema moko pe makanisi moko. Wana toujours na de. Siko yo lelo pa yo ndimina ozala motema moko na muninga. Eza pasi. Mawa pe pasi. To luka elongi na Nzambe. To luka bosembo na ye. Nzambe alingi bato ya bosembo. Tungisa makasi. Pona bilamba. Ifuna lata boye. Elamba ya cher fuwa mona ngai. Soki te. Nakomona na te. Malamu sa n'importe quoi pozo elamba ya cher. Ozo bosa na kibomo ina yo. Ozo chango na pasi. Bomo ina yo. Soki Nzambe alongoli ka bomo iwana. Na bilamba na epa yokulata nango ezate. Meno tozo bosa na kaka. Tozo Média, la chaîne qui vous édifie. Nikolo ye Yesu. Hallelujah na Yesu. Hallelujah ngai. Nalingi kolo Yesu Masia. Hallelujah na Yesu. Atapasi atali iwa. O kolongwa nangate. Yo sopaki maki ira. Wetenga na zwabomo. Yemba aleluya ngai. Nalingi nkolo Yesu Masia. Hallelujah na Yesu. Hallelujah ngai. Nalingi nkolo Yesu Masia. Hallelujah na Yesu. Hallelujah na Yesu. Tolinga nkolo Yesu. Molobeli na biso, mobateli na biso, mosungi na biso. Nzela na biso ya bomoi. Oya ndima ikokufela biso. Kolongola biso na bowumbu ya nyonso. Merci bandeko na ngai. Ngai su lelo tokabola mwa liloba oyo molimo atikati na ngai. To partage na bandeko na ngai oyo nyonso bandimela nkolo Yesu. O balingaka ye tika Nzambe apambola biso bisika nyonso tozwami na kombo na Yesu. Bandeko toponi nini? Bomoi tokufa. Totanga nanu na Matthieu 6. Poto banda masolo na biso. Matthieu 6:24 balobi na biso 24-25. Moto moko te akoki kosalela bakonzi mibale. Soki azali koyina moko akolinga mosusu.
soki azali kotosa moko akoboya mosusu. Bokoki kosalela Nzambe te soki bozali bawumbu ya mbongo. Amen, amen. Balobi yango bien. Moto moko te akoki kosalela bakonzi mibale. Soki ozala bakonzi mibale, elakisi moko okoyina ye, moko okoprefere. Te nga nalingaka na ngai ye wana po apesaka ngai mosolo mingi. Yango balobi na biso ya malamu. Tokoki kosalela Nzambe te soki tozali bawumbu ya mbongo. Po Nzambe ayebaki mbongo eloko mabe. Mbongo eloko mabe oyo lelo bato badindi na libulu pona mbongo. Eloko asika na mokili ezali te bandeko. Tango yo lingi mbongo yeba kozali monguna. Doko poni na yo nzela ya kufa. Po Nzambe aza bomoi. Makambo ya malamu. Mbongo lelo tomoni ndenge mbongo ezomemaka bato. Lokoso ya mbongo ezomemaka bato. Tokomi kosala n'importe quoi, n'importe comment pona ni ozwa mbongo po mokili emona yo. Pona nini nyonso wana nini lokumu. Na 25 balobi. Balobi na biso yango na 25. Yango wana nalobi na bino. Bomitungisa te. Na komitunaka soki bokolia nini. Soki bokomela nini. To pe soki bokolata nini. Bomoi eleki bilei te. Batuni biso motuna. Bomoi eleki bilei te. Nzoto eleki bilamba te. Motuna ya kitoko yangwana. Tokoki komitungisa mateme. Lelo tokomi komitungisa makasi. Pona bilamba. Ifuna lata boye. Elamba ya cher fuwa mona ngai. Soki te. Nakomona na te. Malamu sa n'importe quoi pozo elamba cher. Ozobosa na kibomoi na yo. Ozo changu na pasi. Bomoi na yo. Soki Nzambe alongoli ka bomoi wana. Na bilamba na epa yokulate nango ezate. Meno tozobosa na kaka. Tozo yeba yango te. Tolingi nini mbongo. Tolingi nini lokumu. Na ebite lokumu yango tokokee nango wapi. Toza komona na miso na biso makambo ndenge ezosalama. Me tolingi na biso koyoka te. Na ebite mayele kenda wapi. Yango Bible ezoba na biso. Mon peuple périt par manque de connaissance. Connaissance et longwa. To connaître nanu. Passe au collège à mon église koloso. Pona biso o tozandeng tozali. Moto nina kukondi mapasa ndenge wana azali te. Edinko bate nkolo Yesu azali Nzambe. Alobi te na otika bana nga na pasi ote. O monguna. Ake kobongisela bango. Andimi suko kita. Alati nzuta bomoto. Abotami po ya kosunga biso. Alongola biso na bowumbu ya posa mokili. Ya bloka mokili. Meto linko yoka te. Mawa mingi. Tokene na Philippiens 2. Tomekana kotanga. Toyeba nini nkolo alobela biso kuna. Philippiens 2. Po Kristo alongaki po awelaki lokumu te. Po kolo esoka awela lokumu alingaka alonga te. Bandeko pona kolonga baposa nzoto. Pona kolonga monguna satana.
esengaka te olanda lokumu. Yango lelo bato badindi na libulu na motambo ya Satan po lokumu alingi bamona ye, alingi amona na yebana na quartier na bango mokili tanga kombo na ye. Okokende nango wapi bandeko na ngai? Ekende pa ite. Tolanda exemple ya nkolo Yesu. Alongaki po awelaki na ye lokumu te. Bokotanga ngo na Philippiens nde natanga moke. Balobi na biso ba oto ndimeli kolo. Bandeko nayebi malamu ndenge bondimi na bino epai ya Kristo ezali kopesa bino molende. Pe bolingo na ye ezali kolongola bino mawa. Molimo Mosantu akomisa bino lisanga moko. Balobi tokoma lisanga moko na Molimo Mosantu. Yango tango mutaza na Molimo Mosantu akutana na ndeko za Molimo Mosantu ekokende mbala moko. Bakozala na bolingo ya solo ata mabe ezali bakolongola yango. Po Molimo Mosantu kati na bango azali kosunga bango. To continue. Boye bozali koyokela bandeko nyonso mawa. Tango za Molimo Mosantu oyokela moninga no mawa. Ekozala te ndenge komi lelo malamu oboma moninga, malamu osala moninga mabe. Po nini? Nayebi te soki kozwa bakamu nyonso oyo Nzambe atia pa moto anga ye epai na yo nayebi na nga te. Alors Bible ezoteya biso bongo te. Toyokela bandeko nyonso mawa, babi nyonso mawa. Tango Nzambe apamboli yo ozala kopambwama, yokela bandeko mawa, sunga bandeko. Yoka kolo nenga azokoma alobi awa na 2. Yango wana botondisa nga lisusu na esengo. Wana Nzambe atondi na esengo tango toza kosalisa bato. Toza koyoka mawa, toyokela bandeko na biso mawa. Boyokana pe bolingana penza, balibi penza. Toyokana pe tolingana, bolingwa solo. Lelo bolinge koma yango ya intérêt. Mutazo section na sa motema azo chuka yo mbeli. Mutazo seksa yo na sa motema sa le plan mususu. Ya komona, tokotala pa ya kosuka. Ozolo bango oza na kimia, ozolo bango na esengo nyonso na yete soko zokansake soki lelo yo bachango yo na place ozolo bango osuka wapi. To continue. Bozala motema moko pe makanisi moko. Wana toujours na de. Siko yo lelo pa yo ndimi na ozala motema moko na moninga. Eza pasi. Balobi na 3. Bowela koleka baninga ata mokete. O tokomi nango lelo lingi osala oleka moninga. Babi towela yango ata mokete, ata mokie kopusa na pamba. Na makambo wana te ngala leki yo ekoma lelo ayoza na nini? Mutu pamba. Eloko nini yoza na ngo, yoza na bilamba, yoza na ndaku, yoza na voiture, yoza na mbongo yo. Tala ngai ozo sakana nango. Me lelo yo okende totala soki okende eloko nini na maboko na yo. Bala na Nzambe to sosola. Eloko nini mutakendeke? Nango na maboko. Bomikumisa te kasi botika lofundu. Babi to tika lofundu. Peto mikumisa te nenge koma okumisa malelo. Ifo mokili mbe mona ye azana makoki. Ifo mokili ye mona ye patron. Ifo mokili ye ganga tango azoleka bazoko mona ye bazoko landa ye. Wana ye muto evimbi ya pamba. Na seconde kaka Nzambe alongola pema na ye oyo apesaki yo. Okokende suwapi. Okoyeba su eloko te. Bala na Nzambe bososola bozongisa makanisi sima. Bo moto ezonga. To continue. Pe moto nyonso amonaka baninga lokola nde bandeko baleki ye. Balobi bien na kenango malembe. Pe moto nyonso amona baninga lokola nde bango baleki ye. Donc ozana na kokoka. Mais tango moni baninga
opesi bango chance donc yo mona yo komona mutu pamba donc bango baleki na bango nete loko ezate mais nana lingaka ngo il faut ba mona ye oza nango mengo bombama okome esika zala ya kobombama te bakomona yo tango ozokita fo bamona yo ye wana ye alors mokana nzambe eboya yango. Na 4 balobi moto moko te aluka bolamu na ye moko kasi moto nyonso aluka bolamu ya bandeko. Koluka bolamu na yo moko te luka bolamu nde ya bandeko tango zanango salisa sunga ba oyo bazali kolela sunga ba oyo bazali kozanga tala bala na balabala tala ba mama mususu abimi na tongo ti pokwa pona kolukelo kwa kolesa mwana me yo zoli kotambola oza bien na bambongo eza na ba banki banini olingi kosunga te alors bible bi sunga ezali pasi tala ba mama nde bakei yawa bakufi bakei poni babimaki bateka aluka mwelo kwa kolia me yo ndeko tamusoso obimaka na yo te tamuso ovandaka na yo bambongo na yo evande nango ekosala nango eloko moko te okoloba te ndenge nakoma komona na bamboka oyo ba Nigérien papa moko boye aza jeune encore ye musala ne kotambola ne na balabala mona kaka oyo kaka motema etuti azwi akabeli ye mama bakisa na commerce eza mapamboli bazokaba po ayebi ke na bonzambe ifuna sala boye ifuna pesa po yango nde mokana nzambe esenga tosalisana tolingana. Na 5 balobi na kati na bino bozalaka na makanisi ndenge moko na oyo ewuti na Kristo Yesu. Siko lelo nana kozala makanisi ndenge moko na Nkolo Yesu. Kende tosali lisanga oyo lisanga bana na Nzambe ndenge tozali kosambela longo tozala peza moko makanisi ezalaka moko ekokana na ndenge makanisi ewuti epa ya Yesu Kristo. Eza pasi kaka disika tovandi tozosangana totanga Bible totanga likambo na Nzambe lukuta kaka wana tozokoyinana kaka wana tozakotongana kaka wana tozosala na kama mabe ozokana moninga za tosisa ka prière awa akomona oyo na osala ye. Topona tolingi kolanda nani? Topona tolingi kolanda nani? Soko tolingi tolanda Yesu tolanda makambo na ye tolanda bizaeli oyo atikeli biso oyo ba Kristo ifo bazala nango. Balobi na biso Kristo ye azali ndenge moko na Nzambe kasi azalaki na makanisi te ya kowela kokokana na Nzambe. Nalobaki yango awa na 6 ye azali ndenge moko na Nzambe. Kristo azali ndenge moko na Nzambe soki toyebaka te azali ndenge moko na Nzambe kasi balobi azalaki na makanisi te ya kowela kokokana na Nzambe. Kolo Yesu mukolo moko takanisaka ya kokokana na Nzambe ke awelela ye awela kokokana na Nzambe tenenga na zaboye ifuna wela na kokokana na ye ndenge lelo ekoma malamu owela kokokana na moninga ke kota bakisi kota baloche sala makambo na ye belebele po nini bokokana na moninga. Eske mukolo botama yo botama mukolo wana famille na ye eza ya yo oyo Nzambe abongosa mpo na ye yango ya yo. Tala balobi na 7 kasi atikaki lokumu na ye po kolo Yesu ayebaki azali mutu lokumu alpha pe omega le lion de la tribu de Juda. Babi atikaki lokumu na ye andimaki kozala ndenge moko na mowumbu. Ndelo nena kondimelo wane wana
azala ndenge mona moumbu atika lokumu aboya lokumu balobi akomaki lokola bato nyonso azalaki komonana na nzoto ya bomoto babi akomaki lokola moto nyonso kolo Yesu tanga azalaki yaki te abimonisa ngai ezalaki te azalaki lokola moto nyonso mokanza mizolo bango atikaki lokumu na ye andimaki kozala ndenge moko na moumbu akomaki lokola bato nyonso azalaki komonana na nzoto ya bomoto Kristo amikitisaki penza atosaki tina liwa ata liwa ya ekulusu yango wana Nzambe atomboli ye koleka pe apesi ye bokonzi monene oyo eleki bokonzi nyonso ya likolo na se. Lelo nani na kondima biloko ndenge wana bato bazobosana ke suka azali mutu na mutu aza na ntango na ye oyo akokende pa ya Nzambe. Me lelo bato bazomona ke non nga na kufa na ngati na kotikala kaka boye ndenge naza komimona nalati soki robe nalati veste nalati soulier ndenge nalati sapata boye donc azomona kaka sikoyo azomona neka ndenge atelemi wana lobi na ye azomona ngo te. Me kolo Yesu alakisi exemple ya malamu alakisaki biso amikitisaki akomi ndenge moko na bato nyonso amibosanaki azalaki mokonzi ya mokonzi tina ekulusu. Kolo Yesu atosaki papa tina liwa na ye tina ekulusu totalaka ngo babeti ye bapaki ye na ekulusu. Kolo Yesu atosaki yango omoni Nzambe atombolaki ye. Lelo kolo Yesu azali mokonzi na bakonzi oyo biso nyonso tozali kofukamela oyo biso tozali kolobela tangu pasi ezali obeleli kolo Yesu akoyanyola yo kasi ozala na bonzambe. Tozo kozwa réponse mpo na nini tozosambela Nzambe na hypocrisie toana Nzambe te tolingi kokabola Nzambe. Lobi oza na église aye lobi wana okene kosala makambo oza na église oza bien olati na malamu tango bima ke kozongela bilamba na yo ya ndamu nayebi te ba mama batata tosala nini po soko taye pele m'église biso ba mama totondisaka po biso ba mama tobotaka ko biso ba mama tozala na exemple ya malamu biso ne exemple ya mabe na lozolo bango butu moi ba mama ozo kusaba mama soni na belateli na biso na kati etongo ke kosambela Nzambe koma kokotikala ndenge wana tolopwelele na kati église non totika biloko wana tokesala ngo na libanda lokola tolingi kozala bato mibale na vi mibale tolingi kobanga Nzambe te oyo apesa biso pema oyo ye mutu apesi biso yango tango oladi Nzambe alobi de lobi na tongo komona tongo me mosusu pe mona omona ngo te. Me ata oye wana ozomona loko ozomona te pona yo elobi eloko te. Ezali mawa pe pasi toluka elongi na Nzambe toluka bosembo na ye. Nzambe alingi bato ya bosembo tozala na kimia po Nzambe ayokaka biso tango tozali kobelela ye Nzambe aza koyoka biso. Totika kolanda nzela ya mabe oyo komema biso na kufa totika yango mokilo ezala ngo eloko moko te. Tala tango tokomi ba sai na Nzambe baza koloba bazobimisa mutoki pona koteya boya tango epusani me lukuta. Tozala acte 17 elobi na biso nini awa totali na acte 2 elobi na biso nini awa
eza nango amuke kaka. Acte 2 17 à 21 lobi na biso. Nzambe alobi na mikolo ya suka na kotondisa moto nyonso na molimo na ngai. Bana na bino ya mibali na ya basi bakokoma ba prophète. Bilenge na bino bakobanda komona makambo lokola na ndoto. Pe mibange na bino bakobanda kolota bandoto. Siko makambo oyo tozoyoka yango te, ezosalama te, ezosalama, me tozo kondima yango te. Me eza maloba na Nzambe. Oyo ezolasa tokola so ya mikolo ya suka. Awa tolingi kokata baposa nzoto te, nzoto zomema biso kaka. Tokomi na biso na mikolo na suka yango ekomami. Tango Nzambe abaki na kotondisa moto nyonso na molimo na nga. Leo tozokomona ngo bana 10 ans, bana 20 ans, bana mike bazobima bazoteya. Mais tozokomprendre te keza makomi na Nzambe. Akotondisa bana na bino ya mibali na ya basi bakokoma ba prophète. Tozomona ngo lelo tala bana mike makambo bazosala makambo minene, bana mike bazoteya parole de Dieu. Ozoyoka na esengo penza tango za na Nzambe okosepela. Babilenge bakopesa bandoto bazokomona makambo. Bazoleka na mona kiboye. Nzambe amonisaki ngai boye. Nzambe amonisa mais tozoni yango to nzumona ka bazokosa biso. Donc nzumona ke bazokosa biso pone sengo ale bazoloba pamba. Okay neza bongo te. Pe mibange na bino bakobanda kolota bandoto. Kolo azamala mabi ya solo na mikolo wana na kotondisa basali na nga ya basi pe mibali na molimo na nga. Bongo bakokoma ba prophète. Sikoyo tochaka tembe ya nini? Po tozomona ngo lelo tala basai na Nzambe bazoteya na molende nyonso bazoloba ebokima boya to asuna tango ya karate tokomi tango tuzopusa na pembeni kolo Yesu azako ya kolo Yesu ye muka lakaki bakokoma ba prophète o tozomona lelo ba prophète basopani ba prophète belebele tozoyeba te eza nini. Yes bandeko na ngai kolo Yesu mutalobaki yango botika kofinga basai na Nzambe kotia ba commentaire ya mabe na ba YouTube o bozoluka mbongo basai na Nzambe lukuta bandeko botanga Bible ko kolo alobi yango malamu ya solo na 18 na mikolo wana na kotondisa basali na ngai ya basi pe ya mibali na molimo na ngai. Bongo bakokoma ba prophète na kosala makambo isi makambo minene na likolo pe na se. Siko tozela Nzambe asala makambo na likolo pe na se. Tokozala suna tanga kokima, tokozala suna tanga kene église, tango tokomi na makambo oyo ezomona na likolo na ndimi te tokozala suna tanga kokoma na église. Okoluka église ekoluka yo. Po lelo kozomona bango batu pamba bazogangela bino pamba balobi awa makila ekosopana moto ekopela pe milinga ekomata wozela moto epela tango milinga ekomata yebisanga bokokimila wapi tango kitoko yangoyo basali na Nzambe baza kobimisa pema kobelela bino boluka beglize toluka elongi ya Nzambe tokomi so na tanga suka bisengwa mokili lingo sila na ngo eza suna gute bino tozoka makana bisengwa mokili biso ba mama totonza l'église mais soki lelo kolo sa ye ba mama bakozala kotanga po ba mama bazosala soni bolimbisanga ba mama ekosala pasi na lobi ya nyonso te nazoloba oyo babangaka Nzambe te oyo batrompaka baninga abimaka na tongo bamene akendeke na église mama diake mama diagonesse mais dala kozonga na quartier mutu munoko kofinga batu kochola batu akabaka te
kofinga bato o bazangi ba mama na 20 balobi moi ekobongwa na molili sanza ekokoma motane lokola makila liboso ete mokolo ya nkolo eya mokolo ya monene pe ya lokumu oyo kweta komi na tokomi na sona ta suka yepa ete okeso ezate oyo soto komi boye esili yebake nkolo Yesu azanzija na nzela akomi pene tumona mokolo ya lokumu tosepela bamama tozela ntango oyo te ntango oyo tokasi teke ekozala ntango moko ya molai ya mokuse ntango tokomona moi ebongwani molili sanza ekokoma motane lokola makila liboso ete mokolo ya nkolo eya mokolo ya monene pe ya lokumu kasi moto oyo akobondela nkolo akobika edi nkolo bade bomo eza na maboko ya nkolo nkolo bozongela nkolo mama tozela ntango oyo te tozela te po bamosusu bazozela bazomona ke tan eza nano mosika okende tan esili ya 2 Pierre 3 2 Pierre 3 tobani na 3 boyeba malamu ete na mikolo ya suka bato bakomonana oyo bakobanda kolanda bobele baposa na bango moko yango ntango tokomi malgré koloba bakolanda kaka baposa na bango ekomama bino bana na nzambe oyo bozomona tolanda te bakozala kotia tembe mpona maloba ya nkolo pe bakoseka yango tozovivre lelo bazoseka maloba ya nkolo o paster wana azoloba pamba prophète wana azoloba pamba makambo nini bazoloba bandeko na ngai totanga 2 Pierre 3 tokozwa yango nyonso ntina suka bokomona yango me lelo mpona ntango tozwi moke bakoloba boye moto yango alakaki ete akozonga bongo wapi ye kolo Yesu abaka kozonga wapi ye batata na biso ya liboso basi bakufa batakala basi bakufa kasi makambo nyonso ezali koleka kaka ndenge moko uta ebandeli ya mokili ndenge bato pe balobaka donc mokili ebanda kala bazomona kaka me mokili yango ebanda kala bakoko ba Moïse ba Abraham banani baleka balobaka nkolo Yesu aza wapi eza kokoma bandeko na nga topona nzela ya bomoi balobi na biso po tosukisa na 5 babosanaka na nko makambo oyo na ebandeli nzambe asalaka likolo na se na maloba na ye bobosanaka na nko po mokili oyo eza ya nzambe asalaka yango na maloba na ye abimisaki yango na mai pe apiki yango na likolo ya mai toza likolo ya mai yango mona soki mai etomboki bandako ezindi biloko nyonso ekei po toza likolo ya mai me balobi tobosanaka yango na nko tosalaka yango na nko po tozwa mokili ekoma ya biso kola pika mokili likolo ya mai yoka na 6 se bongo pe mai eyaka kobebisa yango na ndenge edindisaka mokili yango wana todindaka na mokili mpona nini mokili eza likolo ya mai soki boyebaka te toza likolo ya mai bobele wana likolo na se ya lelo ezali kowumela kaka mpona maloba nzambe aloba soki tozali kowumela lelo eza po nzambe aza malamu alakela biso bolamu ti mokolo akoboma yango na moto azali kobatela yango ti mokolo akokatela bato ya mabe etumbu ya liwa ya seko
Botanga 2-3 na Pierre 2-3 makama minene ya motu ya bandeko to banga nzambe. Soki nzambe azowumela po amonaka mela mokolo moko kwa mokolo moko bandeko pase eleki na motema na mawa wapi tango makambo kotanga eza ebele, makambo eza ebele, makambo koloba eza ebele oyo ezomwana na miso babi bakoloba na biso wapi nzamba ngo banda loba po nso bakotala bongo natala bana mwana azoseka ozofinga moninga na yo ozochola moninga na yo olotala kuti tan ekomi musika ya mabe tika na bongo wana ngai lokola nzambe atikeli ngai tango atiki tango oyo mpona bongwama po kombo na nzambe abuka bomoi po nzambe alimbisaka na ye kaka bandeko na ngai nesanga ekolo Yesu totika mabe tolanda nzambe na lola tango ekomi ya kotanga tozomona ngo liseki metango eza nango susu te botala makambo ezoleka na tango oyo botala ndenge bato bazokufa botala makambo me nzambe azobatela yo po alingi yo bongola motema pona nanyo kolanda nga na poni kolo Yesu oyo andimai kokita na se alataki nzoto abomoto pa ya kofela biso bamama batata bilenge surtout bilenge bomibatela botika biloko bozomona eza nango pamba tokokende nango epai moko te ekokende epai te nazobeta tolo te mesori bolimbisa nazobeta sete na likambo oyo. Merci mingi na suki na nga mpona lelo na ningi naloba kaka eloko moko oyo bato lelo bakomi kokorige nzambe oyo asala mokili na ye asala biso toza kokorige ye elobi na biso nini Ezaïe 45:9 yoka babimawa na yo moto ozali kogangela moto oyo asala yo poso boyebi te kozogangela nzambe to nzambe asala biso mabe nzambe apesa biso bomengo te me tolanda ngo bomengo koya ndenge nini na kobanga nzambe atinda biso na mokili ayebi totika kogangela nzambe na makambo ya mabe totika kokota bandako ya molili mpona kozwa bomengo ya mokili totika kogangela nzambe aza na mawa po asalaka biso na elilingi na ye ezali yawe moto asala bikelamu nyonso tozokomona ezali nzambe moto asala yango mpona nini tokopesa mokongo mpona biso ya mokili mpona nini tolingi koyoka su nzambe na biso te bilelo na biso ozali na yo bobele lokola eluku ya mabele boyebi eloko te ya mabele mabele ya bikeko mini basalaka bikeko ko mabele wana bikeko bazoloba eske mabele ya bikeko etunaka moto oyo azali kosala yango etunaka moto oyo azali kosala yango te ozali kosala nini eloko nini elobaka na moto oyo asali yango te eloko nini elobaka na moto oyo asali yango te oyebi eloko moko te moto akosala eloko ape eloko wana etuna oyebi eloko moko te lelo bokomi nzambe ayebi eloko te ezali pasi pe mawa moto akotuna nzambe question azali te toyebaka bikelamu nyonso ye moko moto asala yango totika kodesine banzoto totika kochange loposo totika biloko oyo basaleli biso mpona kodetruire biso mpona kobungisa biso na nzela mpona mokolo na suka tomona tokende na bomoi na seko te bandeko na ngai na lisanga Yesu Kristo nalobi makambo eza ebele
metango esili vraiment tolinga nzambe topona nzela tozali kokende to na nzela ya nkolo Yesu eza lango pasi te eza pete tango ondimeli yango mpe na bopete ekosepelisa yo un jour talaka ozalaka mwana ozokola ozokomona ndenge ozokola ozochange mais mutu nini akochangeaka te biloko yango tobandango na mokili banda tobanda nango esilaka posa te tozokolisa makanisi te totika kosala na mabe totika oyo mosala bango kosala baninga na bango mabe botika soki na butu lelo okanaki mabe ya kosala ndeko moko ndeko na ngai tika okozika na moto tika fimbo ya nzambe kolanda yo soki okabaka te banda kokabela bandeko na yo omoni na quartier ndeko moko azanaki na pasi ndeko moko azangeli sambela zwa kabela ndeko na yo ekosala malamu po moko na mokolo tozala na besoin ya kolia tozala na besoin ya komela me bamosusu po bamela eza problème mosusu po alia eza problème avandi azingami alobi nakosala nini lelo nakokende wapi mandeko yo moto ozokozwa kaba fongola loboko na yo ekosala nzambe esengo makasi yango na tiki tozala bomoko tozala bolingo tolingana totika kosala na mabe na butu na lelo tosambela nzambe biso nyonso mitema na biso etala bobele epai nkolo Yesu andimaka kobikisa biso na masumu na ngomba Golgota pa andimela bapasi ya bapasi oyo nalobaka butu na moi moko takondima pasi ya lolenge wana me nkolo Yesu andima yango mpo na ntina na biso tobika na tango oyo esi tango akotala mosika te epi totosa basali na nzambe oyo bazali kosala ezali biblique baluki yango bango moko te oyo baza toujours kofinga oyo baprofete wana lukuta obo ok c'est vrai ya lukuta baza na bango bible elobi yango me yo ozwa mwana nzambe oyebake oyo aza ya solo oyo aza lukuta okodiscerne ke oyo ya nzambe te po sikoyo bakomi kofinga bango nyonso na ya nzambe bakundami na se mpona kofinga bango te eza bongo te ya nzambe bazali ya nzambe pe te bazali ntango oza na molimo mosantu okososola yango malamu botika tobetela bango maboko na mosala kitoko bazopanda sango mpo bakobenda bana na nzambe oyo bazala na molili babima na bazwa lumière bolingo eleka ndeko naza na mabe benga ye vandisa ye solisa ye oza na esika problème ezali luka solution yo oza mwana na nzambe oza mungu ebongisaka biloko eya teke okende kolekisa yango pa okuti problème obebi susu bien ozwi mungu olekisi biloko ekomi soki ndenge nini moyebali yango eza te mwana na nzambe aza bongo te mwana na nzambe azali akomi esika bato nyonso fo bayebake oyo aza mwana na nzambe ndenge mokala nzambe ezoloba ndenge mwinde ezali bapesaka mwinda te batiango na sa mesa be na sa katini tozali minda ya mokili po tomonisa monene na nzambe tolakisa bolamu na nzambe toyebi ke eza facilité men na makasi ya molimo mosantu ekomaka facile nalingi bino mingi na kombo na Yesu makambo ezali beye ya kosola tokosola malembe toyebaka ke likambo ezalaka na ebandeli mpe suka na yango lelo ozoloba ozoseka yebaka esuka na yo ekozala ndenge nini na mokolo wana ekozala ndenge nini bandeko na kisanga ya Yesu Kristo merci nzambe apambola biso merci na parole na ye bandeko boyambango na bonzambe soki na beti mutu libaku bolimbisi tozala malamu tolingana toyebaka ntango oyo bayebi topanza sango biso tokona bateyi biso nyonso tokona biso bateyi ovandi oyo bandi koteya ekozala malamu mingi po tolonga monguna oyo ya pandi makambo ne mpe partout biso mpe topanza sango malamu minoko na biso tatola bobele malamu tolobaka bobele malamu ekozala malamu koleka mingi na mokolo oyo ya suka likolo ekafungwama banjelu nde bakabola
biso na bapagano na mokolo oyo ya suka likolo ekofungwama banjelu nde bakabola biso na bapagano. Merci Seigneur Jésus, merci les bons bergers, merci El Shaddai, Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, Yoshua Mashiach. Oh Yesu na pesio merci obandaki na biso lokola mokonzi pe mobateli na biso, Alpha pe Omega, les lions de la tribu de Juda. Papa merci na parole opesi biso. Papa merci pambola moko na moko akoyamba yango na kimia na esengo nyonso. Pambola biso ko tozali na posa no kati na bomoi na biso. Tala mokili ndenge ezali kotambola Nzambe, mokili osala kitoko na esengo kolo. Tala monguna ndenge azali kobebisa kolo. Kasi esengo ya eti toyebi ba oyo bakome komama na buku na bomoi. Toza toujours na kati na lopango na yo. Papa pambola mabota nyonso ya bana na yo bisika bazwami na tango na yebi bamosusu bazali kolela bamusu bazali kokanisa tokosala nini, tokolia nini, tokomela nini. Papa yo lobi ndeke kutalonaka te kasaliaka Nzambe tanga musu tobosanaka kasi yawe limbisaka biso kolo topusala bobele pembeni na yo mawa na eza ya likolo na biso. Tika makila otangisaki na ngomba Golgota ezinga biso bisika nso kozala papa eke makanisi na biso etala bobele epai na yo. Papa merci opambola basali na Nzambe o bazali kotya molende na liloba na yo, o bazali kopambola yo butu na moi na koteya sango na yo Nzambe. Kolo pambola bango, batela bango, bamabota na bango. Toyebike monguna aza na kanda makasi kasi akolonga te oyo ekomama. Nzambe merci kozala na biso tango nyonso na kombo na Yesu oyo azali mokonzi pe mobateli na biso. Tika makela la chaîne qui vous édifie.